Na kombo tata mwana pe Molimo Santo bande kolangai bana ya papa Simon Kimbangu Kiangani mbote mingi pe totombeli bino bon début de semaine. Lelo ezali mokolo monene pona biso bakibangiste. Cela veut dire que le 16 août 2001 si lelo tokomi le 16 août 2021, cela fait 20 ans, jour pour jour, depuis que papa Salomon Dialungana Kiangani, oyo azalaki mwana yami bale ya papa Simon Kimbangu, pe yende ya suka oyo atikalaki na biso 20 ans ekoki, depuis atikaki nzoto oyo pona azonga na nzoto na ye ya Monsanto. Nde yango pona biso bakimbangiste ezali mokolo monene. Lelo na émission na biso tokolobela mingi te po toyebi yango papa atikaki biso ndenge nini ezalaki ndenge nini te. Toko insiste mingi parce que wana to répétera moi à tout moment. Toko insiste mingi na enseignement na ye, na ba recommandation na ye, na maye oyo alobaka na biso. Nde yango tozali kopesa mbote na bandeko nyonso oyo bakolanda biso pe tobosani te. Toko pesa particulièrement mbote na batu oyo bazalaki ba témoin d'abord. Nde toyoka d'abord Nzembo oyo bandimi tozonga onda kwa tata. Ndenge tolobaki tozali kopesa particulièrement mbote na ba oyo ba assistaki leur papa aza kotika biso. Nde tozali kopesa ko souhaiter bonne fête na papa Mbenza Kiangani mwana na ye oyo azalaki présent na kati ya même mutuka na papa Solo Kiangani Kisolokele, papa chauffeur oyo azali pe amina nga ya classe papa Citra Kusemene Ncheke, tobosani te papa Jetou oyo azalaki infirmière na ye pe musicien ya Faki, na papa Nzinga, papa John Chikez, papa Ardi Mazanga oyo bazalaki ba conseiller na ye chargé ya presse. Tobosani pete papa Kayombo oyo azalaki secrétaire particulier na ye, bien que ye mukolo wana azalaki te pour papa atindaka ye déjà na Kinshasa pour une mission akele ko précéder. Tobosani te Yemei papa José Makizolela ye pa azalaki secrétaire na cabinet ya papa Fumalo Mbanza. Papa Nzola Menso azalaki intendant na ye. Papa Bantimba ye azalaki parmi ba premier secrétaire oyo papa, ba premier intellectuel oyo basalaki na côté ya papa Dialungana ye na papa Séraphin Sakuba Diambote. Tobosani te papa Adrien Manza, non seulement kazaki enseignant na biso na école primaire, mais il azalaki chargé ya restauration na ndako ya papa Fumambanza. Papa Moutasebous aussi, non seulement qu'il y a beaucoup de gens qui ont papa, mais il y a des pe lokola protocole na ye, nde na biso nyonso bakimbangiste, surtout particulièrement aussi na GGK, groupe ya ba guitariste kimbangiste, bankengi, bandoyi, gaki, bangonde feti wana epesa mela bango. Nde tozali ko pesa pe mbote na baibaliza ko la na biso tomoni mama na biso Hortense Ngikama notre sœur
vraiment tolanda nzembo oyo nyonso bateyaki biso totie yango wapi. Papa Mfuma Mbanza azalaki koloba te saki azanga kolobela bolingo yango tobi lelo tokende te papa akufaki ndenge nini asalaki boye akotaki na kilongo te lelo eske makambo nini ye atikela biso makambo nini ye azali koloba baenseignement nini ye apesaka nde na yango mpona tozwa ntango mingi te tokoleka na nzembo na biso tokobandelaka programme tobongama toyemba Silwa Nzambe topesa na baconseil na bangomba nzambe alingi asala likambo mosusu soki tozotambolaka na désordre mikolo mpe ezali kopusana vraiment papa soki biso bato tobondelaka tomipesi likambo ekokatama korona mpe ekosila tokota na badésordre te. Amen. Mukimwana kyame elamese samukyangu nzambi Silwa Nzambi ukantira mukimwana kyame elamese samukyangu nzambi Salukya Nzambi mukeleka tokoyoka sikoyo libondeli ye moko Papa Mfuma Mbanza toyoka tolanda libondeli na ye makambo nini akoloba na libondeli na ye nde tobongama mpona tobondela Ukumbatei mwana kwenda fuka maneno kutoka matondo kwa besa Tanzania ngeni wabanga nzanyi nzuri ngende kwa ya wote na ngira munda nzanyi siku na tambi cha kuvuli ikunda cha kumbu kutufuile nkaenda kadi nkaenda zangeza mamima nene kutumukanga mkonto tangu kuyo mwi no mbanga ndolo kuna masumu kadi hii sumu uvile wa wote isumu zandura wazolenza mtuma wa dini na mtume Yesu Kristo ndio na wasisha wote wa dini ndio kwa bana sumu menga mani mantalu matuka lukuru mungazi banzi la mtawulu na hizo mtawenda basi mtawulu mtakatifu kadi mna kwa tutamu na ngati sana ni pasa kwa kama nanga enda sana ni na mtawulu na hizo mtawenda ati mtawulu ni mtakatifu kadi ndio kuitila yani sokuzwa na kadi yako kushika muda ya mtawulu enda za karaka ndio kesi na yeye ni mambo sasa ndio kupita ndio na kusumi kadi hiyo uzambi wako bandi la mtawulu wakati kila mmoja mpaka kabileto ndio kila mmoja mpaka kufikia yenye section zaki mnakosa kwa utari masumu metoko tenda zange kilomba ari tenda zange zambali mba zaidi zanwana kwa sababu kama usije bungo maana tunaenda ko
ngeka tanzambi ngeunendamu mwakala yetu kuti mnatanguza wote kati ngene serikali zake mnakakusalia ndio mlima wote kupangira tunakumba ngese hiyo mwana imanda. Amen. Amen. Je crois que l'année libondeli ya papa Dialungana sikoyo tokoyoka nzembo parce que lelo tokolobela mingi mateya na ye la recommandation na ye toyoka nzembo oyo soki ekoloba na biso ne. Nze mwana eza na Kikongo ezali koloba ke mateya ya kobungisa bato ekomi ebele pamba te Satana telemi bandimi ya papa Simoki Mbangu totelema mpenza na ngwi totika kokosama na banzela oyo ya ndenge na ndenge tolanda nzembo malamu. Nzembo eza koloba ke Satana ntango amoni ke lingomba ya tata Nzambe yango oyo ekosala mosala na mokili asali nini ye pe Satana akoti na lingomba. Satana akomi pe mondimi, Satana akomi pasteur na église Kimbali, Satana akoti na ba niveau nyonso ndenge papa Diangenda alobaka na biso ke ntango alingaka kofungula temple ya Nkamba na 1981 Satan akenda kosenga ye ke non pesa biso nanu mwa temps kofungula temple wana te ye abaki jamais na kofungula. Satan aprometaka ye ke na kokota na lingoma na kokota tina famille na yo yango nga na koloba likambo po mingi balobaka bolimisa ngai o Nzambe akoki kobota Satana te, Nzambe akoki kobota Satana te, mais Satana akoki kokwesa mwana ya Nzambe soki amitie makasi na mabondeli te e Satana akokwesa ye yango bapapa na biso misato bazalaki makasi na mabondeli Satana ameki bango na ndenge nyonso makokaki bango te. Toyoka malamu. Satana koti na lingombo oyo akomi motei, akomi représentant légal, premier, deuxième suppléant, akoti ki na famille sainte. Toza kobunga na bamakamoko ezanga tina malongi manji musu tokolanda le tokoma na barekomandasyon ya papa Mfuma Mbanda katikalaka kokebisa biso alobi bokeba mubilumbi bikuiza bankwa malongi mambisi bakala bengi mulibu bankwa malongi mambote si bakala bake alobaki ni na mikolo mikoya atango biso tokozala sute bateya mateya lokuta ya mabeba kokomi ebele na lingombo me bateyo ya mateya malamu bakozala muke pe bateyo wana ya mateya malamu bakobundisa bango ndenge biso tobundisa makati lelo me ngai naloba yango soki lelo bomona ngai nalembaka te parce que foto wana naza nango papa Mfuma Mbanda asimbi nga na liboko batemoin bazalaki ntango ezalaki makambo ya milimo eza bundana na paroisse na biso atuninga boni makambo milimo kuna na bipapa et se calmer sikoyo alobi na ngana Kikongo nwani na dibundu widi na bingeta kuyamudi dibundu wa maboko mamangulu ko widi ingeta bundela lingomba kotika lingomba na bangulu te na bingeta pa ya mwana nga bobo mana binunga ibosala na binunga ne bolingi na kubundela akali ngombo na kubundela akali ngombo batata ba mama ndenge ezali bomesano na biso tokotangaka mokanda mwa Nzambe avant to banda programme na biso
pona émission na biso ezali te yanga na te ya ototeya lelo mokana mwanzambe tozwi yango chapitre moko ya mokuse mais eza na makambo ya monene chapitre wana oyo mingi tokoyebaka te nde tokotanga na Luc chapitre 17 verset 37 kaka verset moko wana tokotanga totanga na Luc 17 37 soki tozwi totanga na kombo ya tata mwana pe molimo sa. Les disciples lui dirent, où sera ce Seigneur? Et il répondit, où sera le corps où s'assembleront les aigles? Batata ma maman, tout ça que ni moi on peut photo comme maintenant na ba recommandation ya papa Fumambanza. Chapitre totangi d'abord tokolobela Luc. Luc azalaki ni disciple à Jésus et Luc n'était même pas un juif. Luc était un grec. De par sa profession, il était un médecin. Et Luc n'habitait pas à Jérusalem. À partir de la Grèce où Luc habitait, résidait, il avait appris que il y a un fils de Dieu, un Jésus qui a opéré des miracles à Jérusalem. Alors, Luc avait écrit une lettre à son ami Théophile. Mais est-ce que tu peux m'apprendre ce que j'apprends de Jésus? Et Théophile avait répondu à Luc que oui, Jésus était vraiment à Jérusalem. Voilà, il a fait ceci. Il est le fils de Marie. Voilà, Jésus a fait tel miracle. Voilà ce que Jésus a dit. Et Luc a écrit cela. Donc, l'évangile, selon Luc, ce sont des choses que Luc avait seulement appris. Une lettre que son ami Théophile lui avait écrite et que lui, à son niveau, avait diffusée. Mais après, comme Luc était intéressé dans makambo ya nkolo Yesu, yemoko pe Luc akoya kokutana na Paul. Apôtre Paul, l'air à l'homme Saoul a commis Paul, bakutani na Luc na deuxième voyage Paul azali ko sala. Donc bakutani na Luc na je crois na deuxième voyage l'air Paul azali ko kende na ko tala lingomba ya Toloa. Nde bakutana na Luc, c'est là où ça a permis à Luc maintenant d'écrire autobengaka acte des apôtres. Misala na bantoma. Donc Luc a comment mikana mibaya. Sango malamu ya Luka pe acte des apôtres misala na bantoma. Misala na bantoma ezali makambo yemo kwa vivre. Tango akomi apôtre ya Paul, disciple ya Paul mais ya Jésus. Yango batata na ba mama. Likambo soki na lobeli fondation yo malgré tout ça ko la tango. C'est pour dire que ce qui Luc qui avait seulement appris, on l'avait seulement informé, mais à comment mon cadeau toujours travaillé. Et à plus forte raison, nous, Sylvain Botemundi, la papa Godi, na omona wana bazali kolanda, ba maman Hortense Ndika, to soit chance, ya ko yoka pour que mona ba papa ba omisato. To yoki mateya na bango baza ko teya. Tous un devoir monene, il y a ko panza yango na ba génération future. Surtout papa Fumambanza zai ko loba bien que luya kaluya mudi di bundu ko bangulu ko batata na mama. Est-ce que ngulu ya kan église? Ba yeba ke simana bango bangulu bako kota na lingombo. Bako ya ko changer physionomie ya lingombo. Bako ya ko kota ba doctrine mususu. Batata na mama tozongi na mukanda na Nzambe totanga. Avant to n'est pas une chose. Pour n'ankolo Yesu abande ko yebisa ba yekoli na ye. Kena mukolo wana koya ya mwana Nzambe ekozala boy. Mwasi na mbali bakolala na mbeto bazwi mobali mwasi atikali. Batu mbale bakobanda kotuta na libuga moko akei moko atikali. Bayiko batuni bongo na mukolo yango wana yonkolo okozala wapi. Yesu alobi epai cadavre kozala. Et pas y banzoto kozana ne pas y ba aigle ba kokene ko s'assembler. Jésus parlait en parabole. Ba aigle wana Jésus alingo lobake et pas y batu ba kendo sangana ne pas y banzoto kozana. Ba tetana mama. Mingi na yoka ba critère biso ba kibaniste.
basambelaka biso tosambelaka Yesu po yekaka sekwa bango ba papa na bango bakufa basekwa te. Oui, ba papa na biso bakufa basekwa na molimo mais basekwa na nzoto te. Pourquoi? Nzambe, Dieu n'est pas le fils de l'homme pour se tromper. Nzambe alobaka bo. Tango Adam et Ève basali lisu mabi, nazwaki bino na mabele, banda lelo boko kufa pe boko zonga na mabele. Dieu ne peut pas se contredire. Osoki totali na Bible, okoki kotanga d'abord na mukanda ya roi. Okomona ke Eli, le prophète Eli, amata na likolo na nzoto na ye. Donc nzoto wana ekende likolo, Eli bakunda yeti. Eli n'est pas retourné dans la terre. Oyeko kende su na mukanda na Nzambe soko lingi tanga yango je crois na hébreu. Oyeko kuta un certain Melchisedec, le roi de Salem. L'homme qui n'a ni genèse, qui n'a jamais connu ni de début ni de fin. Melchisedec peut akende na nzoto na ye na lola akunda mate azonga la mabelete. Nkolo Yesu mwana na Nzambe oyo batu bakosala biso comparaison akufi asekwi akena nzoto na ye na likolo. Or tata Nzambe akoki ko se contredire te. Maintenant na likolo chez tata Nzambe il y a 3 corps oyo il fallait zonga na mabele. Yango loko rôle wana ya kokitisa banzambe na se ezaka rôle ya molimo sang parce que soko tali malamu tango mama Marie alingi kozwa baye ange yeko yebisa yeke yo kozwa zeli mama Marie atuni abime ngai na bala te ndenge nini na kozwa zeli ange répondaki yeke molimo santo mutu akokita pe akozala naye molimo sang le Saint-Esprit yango na pa na biso bakibangisi Saint-Esprit azalaka ndekete. La Sainte Trinité, Dieu a dit créons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Donc pour la biso bakibangisi doctrine na biso ezali il y a un Dieu le Père, un Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Alors tant on a moins koki plus Nzambe asalaki musala na ye. Kono Yesu pe mission na ezaki ya ko sopa makila pona tozwa lobiko. Mais Saint-Esprit a salaki na muti. Mais bango misatu wana il fallait quand même bakita po bakitisa banzoto wana. Papa Kisoloke alaki nzoto ya Melchisedec, le roi de Salem. Ye papa dialunga no toza kolobela lelo alati nzoto ya nkolo Yesu. Nkolo Yesu alakaka akozonga. Batata na mama. Papa Simon Kimbambo le 10 septembre. Bientôt tokomango na mbanza sanda batindiye batuniye avant awoza ko kendo za ko tikela biso nini abina tikela bino mukanda Nzambe tango biso tokolomaka tokosaka ba recherche parce que papa dernier na lobaki na biso tosala ba recherche mais tokosala na mona Bible tango obimisi doctrine moko na église kimbangisi obimi na Bible oza so kimbangisi te. Papa Simon Kimbango atikela biso eloko mifute atikela biso Bible. Et na Bible nkolo Yesu alobaka akozonga. Mais nkolo Yesu alobaka teke nakozonga soki 10 fois. Abaka akozonga mbala moko batu bakoyeba yete. Petango akoya kozonga mbalo ya sima ekozala enlèvement. Mais oyo na mukanda na Nzambe totanga ke akotika na bino libela na libela ezali molimo musango akobana ko changer banzoto pe akozana bino libela na libela. Kolo Yesu ayaki ba liboso aye ya mibale pe azongi donc ayaki ya mibale na papa de lungano to lobela lelo nde akoya ya suka pour l'enlèvement. Alors, tant que tu as pesa maté ya mususu, eza okenda l'encontre ya Bible, biso zo kanisa tozo kusala malamu. Maintenant tu as torpiller doctrine ya église à tel point que batuto baza ko comprendre le soute. Batata maman parenthèse mo ngana kufungula. Soko moni ke biso lelo yo ndenge na bito ko lembate ko lobela lingomba malgré tout ce qui peut arriver parce que nous avons été formés par cette église et pour cette église.
likanisi moko yela inga na bime vraiment na banda ko mituna pourquoi tata na nga banda ko sala bisobo na kopia bino exemple à muke o ba yebi Kinshasa je crois maman Hortense za ko landa ko ibo yeba ko koko na ye et je crois son oncle ou koko na ye Ndombasi je crois noko na ye abanda ko vanda na ma campagne pene ya Delvaux tant biso to koti na Delvaux vers les années 69-70 côté wana nyonso Delvaux ti peine ti na ozone église Kimbangis donc école Kimbangis ezakite l'école Kimbangis c'est la plus proche à Delvaux ezalaki na Bumbu pas paroisse na biso ya Bumbu ezali batata ngai ndeko na bino na zolo mon père malgré qu'il y avait ba maman Sabine bazola na to vanda bango na Delvaux ba papa Chola ba papa James ba papa Ado moi j'ai quitté Delvaux pour aller étudier à donc na sala 6e na nga na joie certificat na Bumbu directeur na ngeza ke bale mondial. Tu vois les trajets que je faisais et maye les angajingate na za ko misate mais o batanga na nga mingi ba témoigner aka na zaki pe moi mutu ata siko pelero na lobaka je crois bomona kata moi muke mais tata na ngai ake ko kotsa ngai na école ya Bumbu po alingi na tanga seulement na école Kimbangis kanisa na wuta Delvaux nga mwana mukende mwana na 11 ans na wutaka Delvaux na kiti nzela wana ya lalu na makolo na kati sima ya makelele na komi na wenze ya Selembau na fonce révolution tina iko koma je pas parole sur nous za rentre Luvamba nous et loko moko ndenge wana ukindinga je me souviens et j'ai fait ça toute l'année scolaire et maintenant je viens de comprendre ah tina ni batata na biso ba sala parce que ba yeba ke bana oyo ba koki ko zwa mate ya mususu te école il y a bien il y a catholique qui s'appelle na biso na Delvaux oui comment les boboko à notre époque c'était les champagnats je crois pas que moi je pouvais aller au champagnat et j'allais échouer papa Joe nzungulu soka soko landa ba vie nzungulu batangisi biso na Bumbu wana na tala musika na banoko je me souviens même que 2 ou 3 fois boye to bimi classe fona zonga to écouter maya makelele tondi et tondi mvule betaki comme to zaki classe mona amina nga Berki mona papa Lutunga Edouard Berki dia kanwa que je salue en passant na lala pa ba Berki na mabwana je crois 89 ou 59 ata ba 3 fois bopo mule beti moyena kati zaki tongo mama la mukipo mwana lali na ndaku te bake uluka ngai pe wana na zoya te mule betaki maye kiti siko to kuta ina nzela nazaki tour à midi donc na tongo na zo kende sumbangu na ndaku to kuta ina mama zoya ko lukanga to zongi na kena siko na latina mais pourquoi to keti na bambandaka mais papa za ko zonga ngana ya na ngai ifo to ya ko tanga na internat na nkamba batata na baba tala na Équateur na mbandaka une semaine na masuwa na nzela parce que ba yeba kike bana na biso ba ko iko zo enseignement mususu te faut ba zo kaka enseignement Kimbangis alors lelo sala ka pasi ndenge muninga moko abenga ngabe ah papa Sylvain ngale musu mona na vandi na ngana bi makambo na beta karamu mona na okokati oui okokati pour makambo biso za makila to botami na ngo alors le tout mona makambo moko boye ou to comprendre que tantôt ça révolte mais non to ko za révolter te ngai na yebaka fumambanza pesinga mbote abina nganwanda di bundu widi na bingeta papa uyamudi di bundu kwa bangulu ko mbe widi yingeta papa na yebike souffle de vie na nge uta ke pala na ko telemela kalika mboka ka tina suka oyo bango bate ya kibiso ndenge na uti koloba mais Luc n'était même pas disciple de Jésus. Mais Luc a écrit maintenant l'évangile selon Luc que nous disons aujourd'hui. Luc a écrit l'acte des apôtres. Et a fortiori nous qui avons vécu avec papa qui sont locaux, Diangana, Diangeda plutôt. Même un jour, je crois, maman Marie du Père Sazarola, elle fut ma secrétaire. J'ai eu ce privilège, je crois, 2 fois. Il y a pour Liana, papa, Diangana, Messamu.
papa kayombo témoin balati papa nani tout ça pas inayeba ke papa nzoka par ironie azali ko benga mayonnaise mazum abi luyiki la fi mazum to seki to zaki wado babatsa mayonnaise il aimait bien ça. Alors biso sikoyo to kangaka minoko to talaka ba non batata na ba maman papa dia lungana oyo boza ko mona chaque fois ce qui azako teya azaki kana makamu misato ezali ko revenir nzambi katuma akitantu ko nzambi zora katuma nzambe akoteyaka koyinana te nzambe akoteyaka bolingo lukala bonso mika miambwa lekela kumosi sikamana kumosi bozala lokola bapoil ya mbwa bolala kisika moko bolanga kisika moko kaka makamu ndenge totelemela lelo kaka ye papa de lungana bande koloba mbika isantu angwako mbibu imonekene ifeti semwa yesungika donc elingoloba mabe bakobokola kaya mote tango bomoni likamwa mabe fo bo corriger yango bo sembola ya batata na mama lelo yo mateya nyonso oyo papa dia lungana ateya kibiso est-ce que yango toza ko sale ce qui to kobosa na ya papa dia ngenda puis akendaki depuis 92 mais papa dia lungana kei ça fait à peine 20 ans toza na nous vivant quand papa dia ngenda kufi papa dia lungana a su message ya liboso papa dia lungana luba abinde bande ko nanga mibale waki ngai na ticket apesa papa dia ngenda pombo ya professeur nlongi ase atika na yeko te ya nyonso ngana yeko bakisa te na yepe ko longola te oyo ye ateyaki oyo ye alonaki kaka yango ngape na yeko sala continuité papa simo kima okianga ni pe butu moya za toujours ko loba ke makamu nyonso ya sika to koteki na lingombo batatani batikaki te to longola oyo ya kala batatani batikaki biso to longola to zongisa mais ça passe comme tous ça bateti batata ba mama omoni nzambe l'air alati nzoto a compliqué nzoto yana makamu nango papa de ngenda avait un tempérament papa de ngenda zalaki dès qu'on sala mabe akotelemelo sur place même quand on tela mabe l'église ako kata yombala moko le musuma te papa qui se le même mazagi na franc parler mais papa dia lungana azalaki ozo sala mabe kadi ambuko ngolo mubisam tio que le tout anami si na pesa bino exemple moko po boyeba danger oyo papa dia lungana azalaki mukolo mususu bandini toyebi likambo wana otokoli na église domoko bapesaka église bana obenga ngo don de Japon bamituka moko papa dia ngena zoki mutuka mobimba pesaka koreki do ba gère pona kokendo tika kabiso na ba kinkewa lutendele bisika milioni tout ça ba plateau pa misale bandai ko sale tokotanga mutazali ko mema mutuka wana te mais na olo ba lisolo ba o ba yebi biso nyoto abatu na sata to obunga tata wana mutuka wana papa atindi papa ngenda tiki yango tindi e ya kotika je crois paroisse ya Njili fallait ba kosala musala na nkama tango bakomi na nkama papa ngenda asengi na chauffeur wana bi moyen zali to sala biso 3 tours ya zelo po zelo banda ko zongo pona kotonga nkamba nsala tout tempelo tout ça ba ozo ngona nsala ozo moi 3 tours ya zelo bwaka pona misala ya lobi non ngana za pressé papa lo baki fona zonga dako iko tardeki o ya zolo bela boy papa ozomona makambo e utika papa mfomban soki zaki papa mfuwa logo ndenge na yebela ngaba mon fils fais ce que moi je te dis papa mfomban na bien papa Joseph Buna hotele kadiamu siwe batata mama bolanda lisolo mala biso to mona to kolobaka nzoka tata wana lera zoya
akomi omoni soko leki Gomatade leki Louange je crois mboka wana ezana bakimaza akuti camion moko ya bakomesa ekufi wana bazaki na bafufu banini tout ça bayebisi babi ah est-ce que tokoki ko coopérer te nengo kenkamba oya kozwa biso tokofuta na biso bango babi OK yepa ndimi donc ti aboyaki kosala mfuma mbanza azoloba na ye po akende ko ayepe wana oh batie fufu batondisi batie paf donc camion penane balobaka esali antenne a démarrer ah aleki ka mboka na komi kote ya mbazatu ngo mboka ba mama urtasi ndikama na mboka ya tata Ndombasi aka montere ko akita tiabo karelani fuma mbanza penecha yeba kilobi na ngoa ye wana lando twende tumbanza nguto ni saketi nkibo azu chauffeur na ye dilando o basala ne accident wa bangwana na mutuka malembe bazoya bakomi wana na mbanja tunwa eke kamio yimbe ya be la tela no itela atele chauffeur wana ya fukan eke kamio boy o papa tanka na komia wana cha boy moteur budi eke ni kamio yeki na mfunde camion ngwe komishu na ba fufu mengana lobaki no mema zero alobi ne kutu bongo te po ya ga yeki na mfunde kadi ya mugonge batata mama camion na babongisa oto tanga na nkamba soli bo landanga camion ne banda kovanda kota zungagisa wa na kasi bateka ngo par pièce ba mécanicien ya ndenge na ndenge ba uta Kinshasa bakende bakoka ko bongisa don de Japon wana te koreki ban o bozo landa soki ngala linga soki nani ezali bokomela ngai ke papa moto muza ce n'est pas vous mutuka wana elakela maki mabe et le même procédure yango papa Simon ki mwa ngani azana po nzambele alati nzoki fuma mbanza mutu abota ye afipe makila wana papa Simon akomonisa biso pasi na d'accord o toza ko mikumisa ngana liaka na ye nga oyo yebi mutu mubimba soko ke koloba ne likambo loba neka d'accord eza ya mabe eza ya malamu d'accord mais d'accord wana kana tukusila nalife po malamu kutu mutu aloba noke tika mabe oyo zo sala te na lingite yalo ba neka d'accord. Mon ami papa Simon, moi j'ai vécu ça. Papa Simon a une phrase na lobaka na batu. Ah, ba pinir yo ngala linga ki bongo te mais bon. Ça le la ka posa na mama. Batala mama li loba neza ya bien. Mais bango batu pe ba pesa ba punition wana ta ba yo ki papa lobi bongo ba sepe. Ngala linga ki penda bongo te mais OK pa ya papa penza pesi yo ordre boye te ngana lobi bo. Oya wa batu wana babongoli ozongi pa ya papa nana yebi phrase ya papa te sala ndenge bangobali siko toko sala ka ndenge papa Simon ma okanga ni kolo lingomba mundi mo santo zolo ba toko sala la ka ndenge baki bali mais tozo sepela toza ko mikumisa batata mama kovanda na papa Simon kote ya na papa Simon koliana papa Simon ki mankanga yango ndeke mute koki kokotsa yo lola mais ko sala volonté na ye ko yeba ye batata ba mama ngana loba likamona mingi bakansa on est blague nga mutu muzila ona loba na mingi oko pekisanga na kota nkamba oko tela ngana omibeko ndenge bileki tanto yo ndongo za na nkamba wana omona kano papa kana nzoto wana ngana mona ke na mulimo et puis ya mona kamba et puis na na loba bo sorta na no akoseka bi moyo nduki mfumburuke okufana na nkamba momona ke kana nzoto ndenge wana lati kosime na mulimo mona kayete mutu baza liwa kakota ka nkamba te mamona kayena mulimo sibe loko ni eleki na uti kolanda kaseti moko ya papa diangenda za koloba pona na tina bilemo alobi bino oyo bovanda kana Kinshasa batu bavanda po alobela ngona na point noir je crois batu bavanda na Kinshasa bazana nyongo parce que tout le temps balingo mona nga ba komona tout le temps zana posé le moyen azu mais bino boza musika
N'est tolo bla boto type un exemple. Communion en dehors ya nkamba na Kinshasa mutubalia ka communion. Ok na ba Équateur, oye na biso atoza na poto to lia ka communion. Siko bino bolia ka wana. Buzoye ba niongo bozana ngo. Nzoto na makila ya Yesu. Ceux qui bossent là on a solo. Masumo boza kosala na kati ya nkamba. Pour empêcher baninga. Mais bisonde tomi kumisaka batata na mama kozala pene ya Nzambe oza na niongo parce que yo okosambisama komona ngo lokumu te ya niongo même ngane na zalakawa le fait kaka ke na lobango ke papa si moi tia tinda ngata Sylvain ke do somba nguba ba papa o ngana lobaka na tia ka blague te ngai papa si moi me manga na voiture tata molimo sa na volant soko yebita zaka na Peugeot 504 na bane wana 7980 ngai papa si moi memi ngai ye na vola eza nyongo na kuiko mikumisa na mote eza nyongo funa ça l'effort na ye ba volonté na ye pe na ça la volonté na ye ba mbuta o ya kala poto zolo bela papa mfuma longo akei batungisi papa mfuma mbanda na ndenge mukete azotala bango kaka auta mais bambuta wana au moins bazaka bayele baka ko comprendre conclave moko selema na kamba bambuta balobi batata wa nzunga za bazwi maloba babi papa banda lelo biso bambuta toye ko zo mselo lingomba na papa tuni bosai nini otuzi kuvutu ya dibunda kyalumulwa bakiditi lingomba ngo bosote wana maboko na mashu. C'est ça qui est en train de se passer. Maintenant, ma maman, beaucoup de choses mais nous avons mis tout dans l'aïe. Est-ce que ce sont les bamboutas qui dirigent l'église ou c'est papa Simon de Marocain? Parce que les Camerounais bêtes, c'est Rabani Mabakou. Papa lobby boy. Mais yo ke pas moutoumoussou, mbouta moko wabite, au sada boy. Mais tant on s'en va pas, papa, tant yo no bagi na boy, pour n'a pas le wabi, salé la poussane. Ngamu aussi na viva les Cameroun na yebisa non mbali boso balongola nga na lingomba pona kendaka pa maman salou papa to silisi ko solana ye akotisi nga na kilo batemwe bazali abengi papa batantu kende osale kimbai to koma na biro papa batantu sangwe keipo batu ndenge tozana poto batu bala bantene na bango na nkamba o batindela ba costume o batinda donc bapesa bango be événement news ndenge za wana gani wana zosonga papa yambi ye kitoko awa tous toko nukuta tata batantu na téléphone oh non soki boyambi bosali boye lokola kene nguna fo boyambe neti muto 26 oh papa batantu téléphone na ye zaki ni no biso si tokota ina biro tozoyoka nyonso na utanga kwa azaki pasteur ya paroisse akati abio no mais pasteur a uti bobenga ngai ke yo vraiment moyen na sala na okimbangi boyezate okende ko chanter triomphalisme comme okende tozaki na ya na ngaji kwa kolanda bando atuni ya yo zo yo ke la pasteur wana tozo yo ke la papa pona misu na biso papa lobi na yo sana kimbangi siko ye pasteur wana bengi ote vraiment moyen na sala autre mezate foka kabose la lobby bayamba ye neti mutu auti na 26 ou tozongi papa kala makamu yo tindaki ta makamu toke kotuta papa bi na bosa na geloko wana talubi bato ya ngai basala na bango kabo na zolo bango na komba tata mwana pe mosa ya mwana koyokisa masumite salela posana wana lika malamu salela posa na bango na mai na mius biso tito bongama kino totelema kina chip devanda kwa ya bureau saint ya ville to zongi to zai contre to lala po lobi ba ya manga neti muto uta na 26 ba ya binga tango esili papa pesinga mbote siko pona mata lobi pota esili banzinji bayoki soni bango bakanisa kiso batie wana yobo ya pona ozonga te vraiment na sepeli
Et ce système continue jusqu'aujourd'hui. Bambouda. Toleki centenaire. Tout ça, il peut s'attendre que l'ingombe sali 100 ans. Tout ça, l'appelle moi évaluation. Et nous connaissons ça l'évaluation. 100 ans après, comment nous avons marché? Qu'est-ce qui a réussi? Qu'est-ce que nous devons encore faire plus? Net likamo biso to telemela fango. Ngana lobela ngo. Likamo par exemple, il y a côté ya taneti na ote ya bo. L'église na bo côté ya bo parce que bazotel le montre protocole. Nous sommes l'église autosalaka plus de temps nanda kwanza. Mais matin ils en a 30 minutes. Or qui dit église dit l'évangélisation. Yango mona bandimi na biso bayeba ke lokote il s'embrouille. Oye les doctrines à Sikakei, Kakabua Sopani, parce que taille matin ils ont manqué. Comment nous pouvons faire 7 heures à l'église pour ne prêcher que 30 minutes? Voilà des choses que nous devons revoir. Le loyo, ce que kotala, nanani na biso tezanta, to ke kotala na nani oyo totanga kala biso to zuila nani malongi, mieux vous yemvut. Nulle part on te dira que papa Simongi, papa Diangena, papa du Solokele, Bazaba Nzambe, ou papa Simongi Maoukianga Nzambe. Mais maintenant que nous avons évolué, on a dit Dieu pour faire découvrir na bateau au fil et à mesure, pour découvrir. Mais il faut qu'on modifie le bloc. Maintenant, il faut qu'on y ait une église, et so tika la kaka na banane, o batinda kibo, a batindi circulaire boy, mariage comme on sait. Et ceci est côté de principe et méthode de l'église. Département évangélisation. Puis qui dit église dit l'évangile. Donc en réalité, après papa Simon Bimaokiana, après ma conseiller direct Moukonja Lingomba et Sali chargé de l'évangélisation. L'air on a dans l'air papa Zaïgo président du collège, papa Kim. Mais est-ce que l'évangélisation dans le moment la mission évangélisation est ça? Maman moko ya mundimi auta ko benga ngawa zo beta mabako papa moto muzila. Yo moto mega mwa ko yeba makambo. Est-ce que ceux qui m'ont dit mi akufeli balongo la pe likamwana ke fo ba ya ko tele misayo na bite na yo ka ngote ponga na uti ko kufela deux fois na ki ceux qui atawa ba kipanga ite mais na ki ba pasteur akine ya Kinshasa vraiment deux fois ba ye première fois pe ngai lokwa na nga observer na tali cérémonie en ndenge ni le kaka ya ko tele misabato ba kufeli na wana poto mama na kufeli amoni atakutu batambulisite qui peut y avoir hôtel maison ni pe na dibo suivi à bandimezane. C'est ça l'évangélisation. Ngana ko sepela kana bande ko ba pasteur na biso ya Kinshasa vraiment côté wana makamususu kaka mais soki l'évangélisation vraiment papa Sylvain baloba na bango ba ko ba vanda na yo. Puis ngana kende ke kini régulièrement na kende ke ba kilti matinal na que tu vois vraiment que les bandits sont suivis. Ba mona yo te l'église na ki mais bonga makati baoya. Baoya. Faut ba yebo ya kiti ponani. Mais biso na potote to yebika kofunda. Papa de ngenda loba mundi milero tie libanda lingomba. Au contraire ko mina ngambo fo landela ye. Po mulimo ne bunga te. Mais awa tozana bandimio ke azali banda lingomba asosoli mabena ye akomeli pe pasteur na nzambe papa yanga na sosoli mabena ngai na lingi na zonga pasteur pe banda zo lettre 4 et pourtant mon ndimi wana tiki mabe wana zai kosa ba pasteur na miso ba yeba na bango teke lelo soki yo kufi okokota to kozela mon ndimi wana soki pe mon ndimi wana ke liboso akoya ko soyo parce que mon ndimi wana zo suna problème te oya ya se alongoli nganga nzambe tout ça ko wela dernièrement mutu moko abengi nga isalinga passe famille ya papa yalala il est vrai que bazana leki na bango na yebi yebi bien musalo papa yalala sana lingombo leki wana akendeke lisunda kwa nzambe te maye ko zwa passe ba monike fwa kufa bango bande ko nazio ba ke ndoko senga soki ndani yake ndoko sambe
habité. Lokola bandeko na ye basambela na paroisse mo to tanga kombote. Bakeye pas pasteur. Pasteur wana yebi ke wana mwana ya yala la Jean. Même kuta zaki mwana yala la te. Azala un simple inconnu. Yaka ko sambela la biso po balobi pasteur a répondre à son attente. Heureusement bazongisa ki sango na Kinshasa comme bazabana njili ndeko na bango abengi papa Sidia. Papa Sidia kelera tieka libondeli na poko nango mwana papa ya la na zone simili. Mais banganga nzambe. Banganga nzambe. To lingi ko wela ba titre. Mais musala ngo ko sali lango. To yebi pas ko sanctionner mais même biso na pédagogie toujours la sanction est positive et négative. On sanctionne pas pour détruire, on sanctionne pour corriger. Batata ma maman. Maté ya na biso to suki sera on a likamo papa dia lunga na ki. Ya on ma musu photo lo ba. Na bané 98. Batata na biso to lo baba collaborateur ba papa ba yeba imaka. Balo bate que ça tribalisme. Réunion ya Besingombe et bandai ko salima na busu jano et pas tata Samuel Walo. Papa wanzunga sabauti kamba yena papa Samba. Babi bazana besoin ya ba jeune Besingombe nyos na kende réunion wana l'air ngope na coordinateur. Bazana ki bambuto na ye bazana ki tata Kalamvuila. Tata Lutoune Edouard, yé Tata Samba, Mouta Pascal, référent, il y a courage de dirigeants Moubale à Maman Zouzi. Na vraiment, ba jeune Besingombe belé dans mon appel. Papa Wanzunga sa zui maloma, bola nanga malam. Abiban, les Kamuna Beng Selibino Yango. Na lobi teke na kokende avant papa. Na lobi teke papa okende avant là. Mais papa qui soroke la kei. Papa de ngenda kei tato patikali ya kokende mais bon noter date yo on azolo bana kombo tata mwana pe mulimosa tata o to tikali ya suka soki akei omoni bana na bango wana bakoti ba okabo l'église et ko sala 2 ans te na yango biso to vanda ki to keko kolobana na papa makamnyoso bokolobese elaka oui mais ne laka nzamba sala kana nzete ta sala toujours na mo. Alobi, il faut que longola mama kinzembo na boma avant papa dialunga na tika biso. Soki te tangu lingombe ko kabwana. Bato ba ko kabwana lingomba wana koma kinlongo na bango. 98 mongo ya liboso esala démarche wana exhumation ya mama mwi biso Besingombe. Moi j'ai cotisé et je connais le monde. Bakoloba eza elaka ezabi oui eza na mo elaka mais nzambe lobaka na bato nzambe lobaka na nzete et tata wana loko na ngina retenir lobaka bana oyo soki papa na bango ya suka kei katu sala mvumyo le ko di bundu disi bagambula di ça c'est Wanzunga sa Marseille et tant que papa kei et non peu après 2 ans que tu y a lobaka ko katite talingo mamika pour batata na bayiba ki makam batata na mama bolingo fuma manza lobi zola kakitantu ko zola papa simu ki maukianga ni paza kote ya ka zola aza kote ya koyeba ko limbisa mais biso to mona to leki ndenga otana ka biso mais papa simu ki maukianga ni moi je le prends comme un professeur ta batata na yeba tei. Papa de na professeur atei. Papa dialunga na tata na ye asalisi biso révision. Allez, sikoyo examen. Papa Simon mo gangani surveillant. Azota 2 plus 2 yo komi 6 etali. Soki yo yo ga ngenda ba 2 plus 2 égale 6. Pour lui papa Simon lo bamoni. Égal 4. 40 ans o bateyaki. Oya yo ka ndo ya ye. Omoni pa ito okay. Yango mingi bandimi to beta mabaku mingi bandimi bele frima papa penza azomona makambo papa azomona na ye bampangi
tele makaka mondimi tala kaka oyo ya yo kokipete walongwanga kobeta no pe mabaku te yo talela papa luka omonaka papa Simon Mwakangani na molimo luka omonake na molimo koluka ko omonake na nzoto te mingi yo bavandi autour na ye aza na cabinet na ye aza na restaurant bamonaka na bango ye pe ka tanto na nzoto na molimo bamonaka na bango ye te sikoyo yo posa na yo ezali nini ngai na yo tomonake kaka na nzoto non tomonake na molimo ntango ozomona na molimo oza kobenga ye nyonso kozala nango posa okozwa yango wana batata na bamama lelo tolobaki tokokendele na mambo ebele te kokendelo bakufaki boye akomaki na kiemba asali boye azongisi boye mateya na ye nde nzambe katumaki tanto nzambe zola katumaka vana bakalakaki tanto nzambe kakalaka mbika isanzwama lunwani na dibundu kaluyambu didio kwa banguluko tatana mama komona ngulu ta ya ngulu akoti na église na paroisse Saint-Ouen na paroisse Saint-Denis na paroisse Montreuil ngulu ye wana zokota te esa bisobana satana boka mwene bavundu de tata dia lenza kotele mubundu di wakitudi mupikizi mwana me tona kwa kuwavuluka baza ko bungisa biso na biloko mike mike batata ba mama je crois to komi ko kene na suka ya émission na biso nde yango tozali na problème ya nécrologique je crois que to yebisaki bino ke mama na biso oyo ya azali pe moko akolandaka tote yana mama meje kamonako ya jeteki Saint-Ouen ya kufelaki yaya azali déjà na Kinshasa depuis semaine passée et corps ekobima lobi na morgue ya hôpital Mama Yemo nde bakende kokunda yaya na ye na cimetière Kimberly oyo na Kinshasa donc biso ba ndeko ya toteya na nyonso tolandaka toteya na oyo toyebi mama meje na baoyo toza na Kinshasa tolandaka toteya na toyeba toza kosala déjà famille bolingo yango na baza kotinda biso vraiment bo assister mama kuna toza kotia na mabondeli papa Simon Mwakangani a ya mamulimo ya na biso akufi batata ba mama tozali pe na likambo oyo tokolobela pona émission na biso toko continuer na émission ya dot parce que tozui mituna ebele yango na samedi to décider que to songela so émission sur la dot parce que mituna tozui ezali boy batuni bisobo mobali oyo abota mwana ya mwasi me mama ya mwana wana bavanda neti sikopo batata ndengwa pe toze ebele abala ye jamais est-ce que ye mobali wana za na droit kosala facture to liste ya dot ya kobala cha mwana ne ya mwasi ko batu ba remarquer que batata ndengwa wana kutu pe bamusu mutu baza trop cher ye moko abala mama te mais alingi abalisa mwana na ye mwasi oyo abalela mama te talaka bakata na liste mutuna mususu pe yaki balobi batata mususu pe bazali abota mwana asundola ne mwana wana mobali mususu aye kobala mama wana kutia na mwana soki ya 2 ans soki 3 ans soki 6 ans abokoli mwana wana ti mwana komi jeune fille atangisi asali makambo nyonso siko mwana komi na ntango akobala ye tata oyo abotaki ayokaki ka bisengo ya pamba mutu akosala liste to tata oyo abokolaki bo retenir mpe mpo bopia bavi na bino mpo toza na émission semaine samedi prochain mwasi oyo abota déjà est-ce que liste ya libala na ye ekozala ndenge moko na mwasi oyo abota te to mwasi oyo abala déjà premier mariage to mariage ekufaki to mobali akufaki baye kobala ye na mobali mususu mobali wana kopesa susu liste ya biloko ndenge baza kobanda on dirait baza kobala ye ya liboso mituna yango est-ce que batu oyo bazwaki baliste ya libala liboso avant que mesure nanu mpe bavote yango te eya kobima bango mpe fo barevoir baliste wana so basa adapte na $500 wana mutuna mosusu
mutuna pe mususu balobi est-ce que pona ko bala d'autres wana batie à 500 eza ko dépendre na ba milliers que fille avanda na bumbu ye il faut 200 fille azana mboka na mujima ye 150 ba question wana ya to ko débattre na émission na biso prochain nde bino pe botinde na biso ba vie et considération na bino to tombeli bino samedi malamu to bongama pona to yoka susu libondeli ya suka kaka ye epa ya ye moko papa Fumwa Mbanja Dialungana Kiangani. Papa na mama. Sawa. Kufuka maneno mnaomba kwa ndani. Tumudisha Kristo ndio somo katufoini kutukwalisa iyo tushimba mwarumene wako yukukoka kutumabema pango tushide buhu pango tushide Lumutauno antena Makasalti yako tusisa lumutulika mpambano lumutangenda Basi lumutauno lumutakiesa Kalingi yehu kasamu Nau kubana nau lumutu Katau una vez que la buena casi no una barriga cuando mamá Kalau seperti kita mau sih dulu, dan ini siang, di sini mana ada kalau info bela, kalau jadi nanti kita bukan mempas tenjer dulu, kasih ganti, belum kita berjalan Wow, gambar aku, mami mana itu kepala, belum mau sudah jelas, aku mengisah gimana ini. Amen. Tupalangani, buti kala malamu. Tupalangani.